nous voici devant ta présence. Merci de nous avoir accordé le temps et de nous donner un moment. Nous appelons un peuple saint et d'être dans ta sainteté et de rester dans l'ensemble de saints et pour voir le son de gloire. Règne à jamais. Nalola pe awanase eyakana bolingo pekinya bomo ya Kristu yangolika boe pesa melina bisobato Bonatina na kombo nanguya kombo epesi biso elonga bomo ya Nzambe kombo na Yesu kombo na Yesu ezali likolo ya makombo nyonso nalola pe awana se eyaka na bolingo mpe kimia bomo ya Kristu yangolika boe pesa meli na biso bato bonatina na kombo na nguya kombo epesi biso elonga kombo ya Nzambe Shalom. Yo mutu ozwi libako ya kolanda biso bisika nyonso oyo ozali kolanda biso ozali na Europe ozali na Asie to pe na Afrique oza na Congo Kinshasa to pe na Congo Brazzaville ezali émission à non détaché émission oyo bo sepelaka kolanda. Bien-aimé dans le Seigneur, yo pe mutu ozali kolanda biso na YouTube à non détaché
officiel TV, topé aux na Facebook à non détaché, au koki ko partager vidéo na tinete batumususu, bazwa libaku oyope ozui pona kolanda émission à non détaché, ya mukolo mwalelo na tinete tokoka ko partager na mama likambo oto zali na yango, oye zali kolobela déliez-les et laissez-les aller. Bofongola ye mpe botika ye atambola tope bofongola ye botika ye akende bakoki te koloba bafongola soki bokanga ezalaki te nzambe na lola apambola yo numéro eza na se ya écran na yo okoki de temps en temps kobenga biso okipe kokomela biso na WhatsApp tope na texto. Nous sommes là pour vous soutenir dans la prière, c'est aussi notre devoir. Nzambe na lola asunga ekeleze ya Congo mboka na ngai. Nzamba kango l'église ya Congo. Po toyebite mukolo Yesu akozonga. Soki na Congo akuta susu ba disciple po alobi bokele na mukili mobimba. Bosala bayi mokili baye koli na ngai. Mais aujourd'hui, Nesika, Yakosala bayi mokili, baye kule na Yesu. Les hommes de Dieu, tous en akacha kobunda, pour na ba positionnement, na ba intérêt privé, oyo eza kutute na par, na likam oyo Nzambe atindele biso na mokili. Nazana posa totanga mukana na Nzambe, na mukanda ya Yohane chapitre 11, verset 43. Ayant dit cela, il cria d'une voix forte, Lazare, sors! Et les morts sortis, les pieds et les mains liés de bandes, et les visages enveloppés d'un linge. Jésus leur dit, déliez-les et laissez-les aller. Likamutozo tanga wa bien aimé et zali histoire na banza oyebi yango très bien histoire ya Mowei Lazaro asili kokufa bayebisi Yesu sangwa maladi na ye Yesu akende kite ndenga mesena ko kine na famille na bango Yesu azoya kobima 4e jour et si bakundi Lazaro et si bapanzi matanga Yesu ayiko koma na bisika bakundaki Lazaro kolandisama orientation ya bande konaye oyo bakendaki kolekisa Yesu bisika bakundaki ye lokola ye yano na motuna Yesu atunaki bango bochiye wapi tangu Yesu akomi na lilita ya Lazare nde abondeli na sima ya kobondela apesi ordre na Lazaro o ataki Mowei po Lazaro abima na kati ya nkunda Bible ezali koloba ke na kobima ya Lazaro ezali kobima na kati ya nkunda bien le Seigneur eye kosalema ke na kobima na ye bien que Yesu alobi loba ke Lazaro abima na kati ya nkunda mais eye kosalema ke na nzoto ya Lazaro maboko na makolo ezaki ya kokangama na basinga pe elongi na ye ezaki ya kokangama na linge moyen atambola ezalaki te bien que Yesu alobaki lobeke Lazaro bima tikana yebisa yo ke na mokili awa la famille d'une personne peut influencer l'avenir d'une personne en bien ou en mal. Soki mwana botami lelo et que akuti ba para na ye bali koloba kikongo mwana pe soki abandi koloba akoloba kikongo o yakuti baboti na ye ba koloba soki pe mwana akuti baboti ba koloba anglais mwana akobanda koloba ba anglais soki pe mwana akuti baboti ba koloba français mwana pe akobanda koloba ba français o yakuti ba para bali koloba soki pe akuti mama esi la maison mais les maisons ye akokopier kako mama le doit ne peut moins copier c'est que la famille d'une personne peut influencer l'avenir d'une personne. Pendant que le Bible bien le Seigneur,
Bible lobi que Lazaro abimi na kunda. Yesu alobi apesi ordre. Bo fongola ye basinga pour akende. Mais basinga oyo ekutemi na nzoto Lazaro eutaki wapi? Basinga oyo ekutemi na nzoto ya Lazaro ezalaki nde selon la coutume juive. Que soki mutu akufi ebongaki nde babande ye singa na nzoto basi pelongi na ye. Lazaro pe étant juif aye kokufa amikuti ke coutume wana épargné yete. Tangu Yesu pe ayi bien que Yesu azamo kangoli, Yesu azamo sikoli, alobi liloba, oui, Lazaro mowe ayoki loba abimi. Mais moyen atambola ezalaki te esengelaki nde musala musu esalema na tine te singa ozeki na nzoto na ye ekatana po ye atambola akende na akontinue ezele na ye avika avenir meilleur. Tant que singa ezalaki na nzoto na ye moyen abika avenir meilleur ezalaki te. C'est pour cela na yebiso que la famille d'une personne okoloba ndenge nini po obeke ote on est comme une façon ya ko la famille ya bate bien aimé famille na bino kutu e kabona avanga na loba na famille mo songa na kate e kabona banda kala so ko tangi mukanda ya Matthieu 10:36 Yesu azoba que et l'homme aura pour ennemi les gens de sa maison. Ce qui otangi mukanda ya Genèse 29:6 Bible ezali ko tali c'est que natango Yakobo ase pa la banoko na ye asali musala pendant 7 ans pour azwa mwasi na tango ekomi ke 7 ans esi ba pesa ye mwasi noko na ye azo ko yebisa yeke eza coutume na kati na mboka na biso bakoki te jamais ko bana leki liboso ya c'est que Jacob azomi kuteke bien qu'avec une ambition ya kozwa mwasi o ya travailler pendant 7 ans mais coutume ya mboka ya banoko na ye ezali ko pekisa ye azwa mwasi o ye abongaki azwa mwasi mususu. Pourquoi? Eza coutume. Lazaro pe akufi singa na makolo na maboko na elongi babandango Yesu alobi ke bofongola ye akende. Bien aimé dans le Seigneur, ezana makambo mususu oyo ezali kokomela biso à partir ya makila oyo ko porter na kati na nzoto ya ke omoni mutu mususu otangi l'école ozama yele mais une fois kozo kende po ozwa musala okoti dossier en mon Dieu forme balingi bangaje yo tango ozo koma kaka liboso ya mokonda musala automatiquement makila oyo ezana kati na nzoto na yo ezonganga pona kolobeke na kati ya kutime na biso elobete ke mutu akoki ko bénéficier na ba étude na ye. Mais na tango wana esengeli sikoyo yes oyo azana kati na biso tobelela ye po aya kosala musala na tinete influence négative o libota na biso oyo ezali ko influence négative ma vie na biso na tinete to rete ko jouir na makambo ya kitoko Yesu aloba liloba a détaché biso na basinga oyo ekanga banzoto na biso. Bien-aimé le Seigneur, tala omoni mokili soki o comprendre mokili te mokili ekosalisa yo makambo ya mweni ndomi mutu mususu azokufa avant l'âge akufi nini ote tango bagenda koteka lopango wa famille yango nde mutu akufi mais mutu abedi te mutu azosambela kaka la cause ya lopango wa famille akoti makambo wa famille ateki lopango o akufi nde unaka mutu mususu ote lopango oyo koko atikele biso naza na porte na ngai mais porte oyo ayazo porte na yewana po akote na kati le fo angunzama porte za muko seboy po akote na kati azongunzama mais lopango wa famille. Bien dans le Seigneur tangu tozo yepa na Yesu po tobika bokeseni. Yes. De fait que ça dit qu'on dit mais Yesu elingi te kolobeke soki tondimeli Yesu nde directement makamunyo sosili non Yesu oyi mopese na bomoi atelemi na lita ya Lazare
abengi pe Lazare. Lazare abimi na kunda. Eza lokola mutu oya abandonné makambo mokili aye pa na Yesu. Eza lokola mutu oya zomi kuta na kati église. Azo gêner butu moi, azo sambela. Mais moyen ya kotambola, kokende au-delà eza te pourquoi? Parce que eza ya kokangama. Wane sengeli ke atato ye na kati l'église. Eza na makambo mususu oye zolanda biso na sima, oye sengeli musala moko salema potozo identité ya bomwana na Nzambe. Et identité wana soki tozwi yango nde ko permettre que et détacher biso na kati ya balua ya famille et détacher biso na makambo oyo famille ba impose biso inconsciemment po tokoka kosala parcours elongo na Yesu Kristo. Likambo na ngai ezake na pokwa lelo soki otali bien na kati ya famille na binotala papa na yo akende mobimba mobesu dans les villes kaka boy kumo ya kindo pa o même muto akufi liwa moko sans suite sans suite sans cause pe de sous mais on l'a dit que liwa oye uti na molili ne monter carte wana et misela ngona accident ndele lo oye bino botikali mitelengano muto akotala bino azate voir même batu oyo baba naki koya chebno butu moi lelo bazo équiper bino. Pourquoi? Parce que mutu oyo anaki censé ko protéger bino loi ya famille coutume et oteye elongolie nde bino moteli mitelengano nde omoni otikali na bana mobali ya kenda lelo bana batikali bandeko ya mobali nde bakomi ko troubler yo butu moi na tinete ozanga kimia susi na bango nini yo okufa olela bana te. Mais Yesu a telemi. Tant que batu bandeki ko douter. Tant que Yesu a telemi. Ba Marthe na Marie, bazo sala discussion, mais bazo yeba teke mutu oyo zaki liboso na bango, yende momoi. Mutu zaki liboso na bango, yende mokangoli. Il suffisait seulement ba pesa ye confiance. Aloba liloba na ye moko échanger ki histoire ya vie ya Lazare. Bien le Seigneur. Basi cimetière ezaki ebele. Yesu akei kunate. Yesu akei kaka na cimetière ya Betani. Bisika wapi bakunda ki Lazare. Tango pe akomi na kati ya cimetière, Yesu akei kaka uniquement na lita ya Lazare. Pe ki azalaki na posa et que miracle et que solution oya meki jour wana ezalaki kaka pona Lazare. Boyi kozala ebele na kati ya famille. Et que bozali ko bika une vie identique. Makambo c'est pas ya mune c'est pas na yo. Yaya na bino teke ko kufa dernièrement. Actuellement yonde muto seli ko bele. Osa mwana muke obani ko bele diabète. Pourquoi? Parce que yaya na yo moko abeleka diabète, papa abeli yango, c'est que très bon ko singama tembe. Nde bino nyonso bana basi. Il faut ka opération, oh kyste, oh myom. C'est yaya leki. Famille mobimba, il faut ka opération. Mais na pourquoi lelo na yako yebisa yoke na milieu indien d'exception. Soki makambo ekanga bande unakata libota et pa na yo soki Nzambe a telemi il faut asala likambo ya sika oyeke sena ya bande kona yo. Tango Yesu akomi na cimetière akei na lita ya Lazare et que bibembe ezaki ebele mais Yesu a s'adressé à Lazare. Lazare sort. Lazare abimi. Tango Lazare abimi, moya kotambola ezate. Eza lokola mutu, oyo andimeli Nzambe, mais mabote ezate. Eza lokola mutu, oyo andimeli Nzambe, mais situation ya vie ezo changer te. Eza lokola mutu, oyo andimeli Nzambe, mais ye abalaka te. Bato umi ko finga atula abetela, mais na pokwa lelo, et suffit seulement ongange pa na Yesu. Oyebisa Yesu a prononcer le moko na vie na yo, ce qui balatisa robe moko ya célibat, le na Yesu ezana moko ya ko pasola, robe ya célibat balatisa yo. Le moko ya Yesu ezana moko ya ko déboucher ba trompe ya moi so ya lo mabote. Amen. Déliez-les et laissez-les aller. Déliez-les et laissez aller, le Seigneur. Numéro zana sur écran na yo. Benga biso, tinda message na yo ndenge baninga bazali kosala awa. Déliez-les et laissez-les aller. Likambo na ngai ezali ya ke
Soki oleleki leleki mingi lokola bande kwa Lazare mais na pokwa lelo ou inviter Yesu akota kati na vie na yo pour abongona a changer makambo oyo temekati na vie na yo makambo oyo mokile ko salate nzambe lo nde asalaka yango solution oyo mokile ko pesa te nzambe oyo alola yende mopesi ya solution soki ondimeliye soki opesi ye confiance na pokwa lebele na Seigneur likambo yo ata eza ndenge nini elisa yo tango mulayi nzambe na lola aza déterminé ya kolongola condamnation nyonso ozekolo ya vie na yo ozotambola sans espoir musala oyebi kosala mais ozomikuta ke malgré ba effort ozali kosala po osala musala ozosala musala bato bazofélicité yo mais financièrement ozobénéficier na musala ozali kosala te soki osali ba effort nyonso osala sukasukaka na pokwa fufuna matembele mais oza mayele bato otanga na bango oyo olakisanaki lekole bango nde baza na bambongo nde bokilelo posi ya minene mais nzambe wana soki opesi ye confiance na pokwa awo nzambe c'est encore possible nzambe aza déterminé ya kosala likambo ya sika kati na vie na yo deliele laissez-les aller soki esalaka moko ekanga vie na yo soki esala bato batelema bazinga vie na yo négativement bazolinga te yo obimisa mutu mene na Seigneur tikana koyeba ke mabele ata eza ya elanga liyebo ebimisaka mutu ata bato bazingi yo ndenge nini balobi ke plan yo esuki na pokwa lelo bisika bango lobi ke esuki nde bisika nzambe azoba histoire ya sikati na vie na yo Amen. Oluna yo kati na bomoi nanga na kangami na pasi one omikisi nanga sembola loboko na yo Maina bomo Yahweh Zambe nanga na bila yo bisika nyoso na belema benena yo iziba maina bomo akobangate azali akolobela azali. Bien-aimés dans le Seigneur, naina bisao que Jésus-Christ azawana. Amen. Azawana pona yo. Amen. Ayaki mote oti koloba ke na cimetière wana bawe bazaki belé. Mais il y a qui tout justement pour Lazare. Amen. Ce soir, le Christ est là pour toi. Alléluia. Comme Christ est là devant toi, bien-aimé dans le Seigneur, Dalingi o expliquer. Yes. Obeta na eli solo na yo. O soumettre ye makamu nini yango etungisaka yo.
makamuni nango yo parfois trouva que c'est impossible pour mibimisa na kati ya situation wana. Mais nzambo wapi impossibilité za ke pa na yete atelemi pour te donner la solution. Na lingyo banda kobele la nzambe par rapport à likamuna yo, webi sanzambe mona ngai, bimisa na kati ya situation oyo. Seigneur, délivrer ngai pour na ngamoko na ko komi bimisa te. To sambeli na kombo na Yesu. Zambe na bomo. Zambe na bomo. Kolo Yesu, ibanga na talo. Apa komono kumisama na poko lelu. Zambe paske na mikuti na présence yo. Yo zambe ubaka kabatote. Eh Jésus. Nazana suka maele sili. Zambe na bomo. Eo na yebi zake bisika maela bomo to silaka. O suka kaya yonde bandaka. Zambe ya makoki zanga ndelo. Zambe na eko vele la yo. Kosenga to intervenir na vie na ngai. Éternel Dieu, situation n'a pas passé. Zambe za normal que papa na lola na zobika te bo sangoli aligula. Zambe na bomoy alingo intervenir. Alingo lo balilo banza. Yo sunga papa. Yo intervenir na vie na ngai. Yo dans zambe le tout puissant. Alingo kango la ngai Seigneur pourquoi lelo. Oh Jésus, na ekoluko na poko lelo. Zambe kango la ngai, Zambe kango la ngai. Longola Seigneur soni oyo. Zambe longola au lien au Seigneur eumeli. Longola situation eumeli Seigneur na vie na ngai. Longola lolenge moko ya kozala. Ya libota oyo. Yo Zambe ya bokeseni. Yo Zambe asala ka lolenge na Yesu. Yo sala ka lolenga mabota te. Osala ka lolenga batu te. Yake bango basalaka bongo Seigneur. Yango na yepa na yo. Yo bongo laka. Yo Zambo bongo laka. Yo bongo laka makambo. Yo bongo laka bavia bato. Zambe la lingo changer situation elongwa. Bienvenue dans le Seigneur Yoka. Numéro affiché na ba écran na yo. Benga biso, komela biso. Participer na kati émission oyo. Bienvenue Yoka. Zamba pesa qui déjà recommandation na Lazare Abima. Mais bilo zolo ba tellement qu'il y a kangama qui moi ça la mouvement exaté. Mais ezala bilaka nzambe ezala makamo zamba lobi déjà déclaré le kola vina yo. Mais qu'est-ce qui empêche que osimba ya moté? Makamboni zamba lobi. Ozomona même na bandoto neza bandoto a bien. Yo soko leki na prophétie ba epsa okar ke yo tozomona kobonga. Yo tozomona bénédiction. Mais qu'est-ce qui empêche que okomate onzamba zo balikola vina yo? O comprendre que ça na force moko zo retenir. Eza na même moko noir ezo kanga, ezo empêcher et que yo osimba te que yo koma réellement te onzamba lobi. Pour Lazare ezaki basinga o babandaki. Quand bien même que Jésus avait déjà déclaré que Lazare abima, mais Lazare ne pouvait pas marcher. Lazare ne pouvait pas faire un mouvement. Pourquoi? Parce qu'à Kangamaki, ozo baby sa force non soit molili. Guyana se zo empêcher yo et te vivre le lengue zamba so zelela yo. Mais me vie ozo mener sa vie na yo te. Yo za muto senga ko na position ozate. Mais ça na nguya ozo retenir yo. Ozo ça la prière. Ce que ça na force ozo kanga yo pour que o vivre librement te. Pour que o sala te makamlo lengue ozo sepela ko sala. Pour que o liate le lengue ozo sepela ko lia. Pour que o koma te le lengue ozo sepela ko koma. Ozo baby se to sambeli na kombo na Yesu. Kombo na Yesu éternel Dieu papa tout qui ne connaît ça. Tele melango ya nyonso. Nyonso molili. Nyonso monda ténèbres. Wa nyonso ezo telema. Nyonso empêcher vina ngai etena simba te. Oyo zanga la kai. Oyo komama kipona ngai. Wa nyonso mabe etumbama. Nazo telemela. Force nyonso négativité. Force nyonso empêcher que ngai na sepela. Kapena zo mosala. Moto na santé sokita, moto na santé sokita, na kombo na Yesu, na zokende kotele bila, kuya nyonso molili, ozo empêcher ngai, ozo sele, obstacle nyonso, ozo sala ke makambo na ngi avance te, baluka kaka, ekena sipaka na nzela, na zotele mila, kuya nyonso la mabe, Yesu, on a puissant de Jésus, nyonso amabe, ozo empêcher, eloko nyonso, soki na ilume noir, oyo empêcher ngai eke na simba na kana zambete eke na sepela pete na vie eke na simba pe mbongo belete na vie eke na zwape musala te eke na barate eke ndeko moko abota te nazo bebisa force oyo na kombo na Yesu nazo telemela yango dans le nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus.
selon coutume juive, ndesenga ke mutu bazinga ye babande ye soka kufi. Bien aimé, na coutume à libota amino zakani. Nini ya coutume ya libota amino influence akabino négativement. Tamsu bat babota kate. Tamsu su libala eza passe pas na bino. Bino pobo zwa mbongo, c'est tout un problème. Bino mabongisa pona bino ka ba miette makambo ya mike mike. Bino pobo sala makambo ya minene na famille eza ata na mutu moko ta bimisa mutu. Soki matanga koti na famille faut beta mitu pona cotisation. Mais quel genre de famille? Vous comprenez que coutume na bino ils ont influencé bino négativement. Ni nyango renyaka na famille na bino. Bien aimé, ozo bele la moto na Nzambe. Puissance nyo so molil, influence nyo so négative. Ya coutume na bino, et à la pauvreté, et à l'échec, et à la chômage, et à la limitation d'âge. Oh yo mona que se répète na famille wana. Ozo bele la moto na Nzambe, ezo kwa isayango to sambeli na kombo na Yesu. Par le nom de Jésus, na kombo na Yesu. Bien aimé dans le Seigneur, benga biso. Comment la biso na ba numéro zawana? Comment lenge bande comme sou bazo koma déjà boza la passion parce que ba kotanga ba message na bino nzamba ko zanga te ko monisa na ba vie na bino na prière oyo. Bien aimé, na lingi siko oye bisa Nzambe. Nzamba loba justement. Nzamba telema liboso situation na yo e senga intervention Nzambe. E senga Nzamba ganga lokola ganga ki Lazare so pe Lazare abimaki. Ozo bisa Nzambe pour la stérilité oyo umeli na vie nanga. Maman yo kotinda kwa libala po bota te pourquoi? Vraiment. Ndeko ye depuis bani ko tambola sapato sili koluka musala. Ba ba engagé bango bien mais tamsu ba lekio pe na mayele te. Mais pourquoi pas yo ko zo pe musala? Ozo bisa Nzambe par rapport à situation na yo, Nzamba loba liloba moko. Soki Lazare akufaki 4 jours après Apola qui déjà Yesu alobi Lazare sort, Lazare nzoto nyonso zongi normal, azongi akopolate. Kaka problème à musala na yo. Kaka problème ya mabota na yo. Kaka problème à libala. Kaka po balobi ke yo kokufa. Bien mo zeb sans Nzambe aganga pe likola situation vie na yo, makambo a vie na yo est changé, to sambeli na kombo na Yesu alléluia. L'éternel Dieu ça Nzambe nango ya so. Nzambe tango yo lobaka. Ya woni lobaka. Esengela tikaka bolo bolo la sala. Esengela tikaka Yesu Nzambe lo.
na passage na Jean 11 tangu Yesu azoloba bango ke non ôter la pierre ndeko Lazare azoloba ke non okonzi ndenge aza asi apoli bien mais parfois ça makambo batie quatre batie doute batie kobanga Jean bazoloba c'est que je crains c'est ce qui m'arrive parfois ça na mbeto hôpital ozoloba ke situation na nga oyo yo ozondima te ko bika pourquoi eza arme ya diable azoya kotia kati na yo pour kia bangisa yo na sima ko banga wana o croire te la grandeur en Nzambe na puissance en Nzambe na vie na yo ozo bebi sangu ya nyonso ya doute ya nyonso ya crainte kati na yo wezo longlo parfois monde to sambeli bo bien tant aussi savons là au monde makantimo elio est-ce que bien aimé eza arme ya diable moi na Nzambe abanga kate muto aza rempli na foi abanga kate ozo bebi sa force nyonso ozo ngisako sima ko banga nyonso mabe ba tia kati na yo doute nyonso ba hésitation ba tia kati na yo to sambeli na kombo na Hallelujah Hallelujah puissant de Jésus Christ na zokete kopelela buya na moto na Nzambe ekota ya kati na moto na Nzambe zokita moto na Nzambe zokita na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu nyonso ya kozanga espoir tutu nyonso alikote na kati na ngai yakenga na kombo kate yakena zotambola elikeza te na kokanga zokande dute kati na ngai yate kokola na pokwa lelo dute kobange elongwa dute elongwa tina ngai echange na simba na kango modilo benge na kosinga te dans le nom puissant de Jésus. Yoka bien aimé. Comme la biso, bande ko déjà wandi ko koma azotanga ba sujet de prière na bango. Yo pe comme la biso même na nzela WhatsApp. Okobenga biso après émission to ko yamba appel. Ndeko ozuli ba kwa ko landa biso en direct comment to ko tanga message na yo pe to ko sunga na prière en direct. Papa bena osunga biso ko tanga ba message bande ko batindi ba sujet de prière na bango. Bonsoir papa, priez pour votre frère Justice. Naza na posa na mona loboko ya Nzambe na classe nanga naza étudiant na Unikine. Bonsoir, priez pour moi que Dieu me fasse grâce que je sors chez mes parents au mois de novembre. Qu'aucun muraille s'élève pendant ma sortie. Frère Jonathan. Shalom, c'est la sœur Jeanne. Na sengi bochanga na prière, na komi na déjà na âge, oh il faut nazala nandako ya libala. Me banda tokabwana na papa ya mwana nanga, mibali bakoma kaka aye après quelques temps akei. Libonde nanga eza que 2020 et si l'été Nzambe akutanisanga na oyo ya ngai. Tobondel pona bandeko na kombo na Yesu. Nzambe na lola mopesi ya libala. Nzambe na lola nazali ko recommander ndeko justice epa na yo Nzambe loboko na yo nkolo na classe na ye na Unikine yo Nzambe omonisama yo Nzambe osunga Yesu na bikamwa oya balisaka Yesu Nzambe lola nazoseka yo nkolo oyeba Nzambe na kosala oya bonsoir, ezangai Trinité, bakangi ngai malade misato, estomac, hémorroïde na microbe. Bobonde la Nzambe ano détaché à restaurer santé nangai. Bonsoir, bosambe la pona maladie ya papa nanga esila pe azwa musala. Bonsoir, eza ilula héritier depuis ngaliema. Na sengi bo prier mombongo nanga ya mbisi efuluka. Nazwa bakilia pe mbongo ekota kati na vi nangai.
Éternel Dieu, le Dieu tout-puissant, bien aimé Yoka, Bible ça dit qu'on le bec. Mais si quelqu'un marche pendant la nuit, il bronche. Parce que la lumière n'est pas en lui. Tala, molili, libota, occupé côté de ma carte na vie ya mutu, et bois qui molili, na tinete mutu aso solate que libo so ko kende et sandenge nini. Nde omoni mutu, okutani na mobali moko, asente yo. Omi ko benga yeboy, ko benga li susute. Okutani na mutu, apesi ye mbongo. Kaka mutu ya pesi mbongo wana, après ake ko kopere na batu mususu, baye babotoli mbongo basali oku. Nini molili, moyen ososola, liboso ko kende sate. Nasa na posa ose le prière. Yebisa samike papa, na makambo nyonso ya la vie na ngai, nasa na posa pole na yo et kota kati na vie na ngai. Bible dit que Jésus-Christ, il est la lumière du monde. C'est que bisika nyonso ya telemaka, Paul et accompagna kaye. Nasa na posa otomle mongo na yo. Yebisa samike papa, longola molili kati na vie na ngai, kati na kelasi na ngai. Pole na yo engenga se bandre na ngai to sambeli na kombo na Yesu Éternel Dieu des armées, le Dieu tout-puissant. Yesu zambe na na posa papa na na posa zambe kati na ko na ngai ngolo molili o libo ya balatisinga molili nyonso opisa bwaki na kati ya libasa molili nyonso opisa pe o bwaki na niveau ya mosala ya kena kupisa kango na kese ya kebusa kabongo ya kebayiba ngaibongo ya kibotona ngaibongo Yesu zamna londa nazana posa a partir ya prière oyo na butu ya lelo zambe a partir ya bakoto na ngai molili nyonso oye nzinga kinga molili nyonso oye kotekina kata libala oye kotekina ba etude oye kotekina ba projet ya mosala na komo na Yesu molili eloko nazana posa pole na yo zambe Alana posa pole na yo papa etalisama kati na bina ngai na koma sipa yo abisambe pole ke kana ko koma te na simba pole ke kana ko simba te Yesu zana lola molini nyonso na ndena ngai ngolo elongo molini elongo na ndena ngai molini elongo na ndena ngai asana posa ya gloire na yo asana posa nzambe ya gloire na yo papa pole na yo nzambe ekisakati na bina ngai pole na yo nzambe kota na kachale bana na pose ya mariage na pose na lola molinyo se ko telema alungu pose stabilité alungu pose échec alungu pose blocage Yesu se na lola oye ba nkona kusala bego moni sama bien aimé dans le Seigneur na lingi sikoyo osambela oyebisa nzambe likamoko oyebi les autres sabiso ke Jésus a kolinga Lazare mingi. Ande ko porter na motema. Bien aimé, yebsa nzambe, mon avis nous a besoin ka okuta na mutu moko. Yebsa nzamba simba motema mutu moko. O na nzela mutu wana, o ba bengi l'homme de la destinée, la femme de la destinée. Nzamba kutanisa yo na mutu wana. Nzamba placer ye na banzela na yo. Bien aimé, Nzamba outa likolo te pour pambola yo. Dieu va te bénir au travers d'une personne. Alléluia. Yebisa mutu wana yebisa nzambe na banzela nanga kolona kutana na mutu wana. Na banzela nanga nzambe to kutana na ye na vivre li pamboli fi nanga changer to sambeli na kombo na yo. Nzambe na kombo. Éternel Dieu, les prochains des accords. Yahweh Nzambe na ye pa na yo. Yo nzambo akutanisa kaka. Yo nzambo sala ka ba. Na ye bité Yesu. Ba relation bien. Bible solo ba sala ka okutanisa. Toi qui appelle Seigneur, la lumière kutanisa makopa. Soit on le tanga na zela moko kozala li pamboli pona. Osa li sangala mutu. Ba kozala li pamboli pona. Seigneur, de Boko, bien aimé Yoka, to comme na suka télévision
ezali ngonga. Ce qui otali bien na ba ya écran na yo numéro ezali wana. Okoki ko benga biso soit ko komela biso na WhatsApp na numéro nyo sumi bale wana soit pe okoki ko tinda texto na yo. Yo mutu olanda kibiso ezala osawa piso zali kolanda biso soki sama ke na prière osali nzambe na lol afale likambo ya sekati na vie na yo. Soki eza na nzelo zaki ya kokangama nzambe na lol afungoli nzela. Soki mokili bolobeki ke yo ko bota te nzambe na lol yenda botisaka basi bikomba. Soki osali tango mulai osa mwasi barekle osomona yango te soki sama ke na prière osali nzoto na yo zozonga normal. C'était votre émission à non détaché. Ce qui Yesu Nzambe na lola azongite samedi liboso tokutana lisusu. Simenu wana kuna totikala lisusu kukutana. Tosali ko mitika ouvert pa na yo à n'importe quelle heure benga biso. Conseil partage, nous sommes là pour vous soutenir, c'est notre devoir. Yope, au salaki de examen d'état, Kobangelo comme côté, Soukisama qui 98%, 80%, yo déjà réussite, ils ont assuré pour nous. Amen. Souviens-toi de moi, Yahweh. Souviens-toi. Peut t'adorer, peut t'élever.